nous sommes obligés de vous dire certaines choses en tant qu'autorité et à parti. IDPS, viva! Viva! Na 2009, Bruno Tshibala na ba Belchika ba salaki tentative ya ko légaliser ba statut et pas notaire ya hôtel de ville Erwana notaire azalaika kana hôtel de ville azaki na ba circonscription ata mon côté toyokani tango bakendaki pona ko légaliser ba document wana batikaki yango à l'époque assistant au ya président Tshisekedi, M. Albert Moleka, a kendeki ko déposé opposition pour ba notarié ba mikanda wana te. Toyokani, soki oyoki mutaza koyebisa yo ke secrétaire général a sali mabe, il ne fallait pas kende. Non, c'est une procédure normale. Toyokani? Oui. Toyokani? Oui. Ba tubako sabino te. Les documents existent. C'était le 26 juin 2009. Oyo, Tokotaka opposition pour nous stopper l'égalisation, il y a un faux document, wana. C'est la même histoire qui se répète. Il dépasse viva. Viva. Mission au Bazouaki, Ezaki Naba, dimension ebele. Bayokana Kinaba, Tunyo Soana. Comment torpiller l'IDPS? Comment liquider l'IDPS? Ce qui a place, moko moko, tu es bien qui que, bah mekaki à plusieurs reprises, on a koboa kamandu qui n'a qu'à l'opango oyo, pour baloba keto kuti ba arme de guerre, denge ba sala kutino, pour babo to la biso l'opango. IDPS vivant. Viva. Et sa situation oyo, binonyonso boyebi. Ce n'est pas pour rien, tozozong et la makambouana. Tango, ba mené ba démarche wana, et simbaki nangote, président Tshisekedi, azaki na poto pour des raisons de santé. Yangomoko ndeko secrétaire général, tango apprendre que Bruno Tshibala na messe noire na ye, asali si ba mikanda ya lukuta, pour qu'on découvre légaliser Yango na kati ya circonscription à Mohamba. Yangonde, secrétaire général, a kotaki opposition. Il dépense viva. Na yuti koyeb sabino ke depuis 2009, Bruno Tshibalazaki na démarche wana, puis c'est un traître de longue date. Toyokani? Oui. Toyokani? Oui. Naza koyeb sabino makambo oyo natangi na mukandate eza makambo nga moko na vivre na kati ya parti oyo. Yango naza koyokela ye mawapo aza kotinda mwana grand frère na ye aleka na television akosa peuple congolais comment est-ce que Tshibala basalaki IDPS na Tshisekedi. IDPS viva! Viva! Eloko wana eza biloko ya soni oyo balingaki même kolobela te. Na yoki Tshibala akosi famille na yeke basalaki IDPS na papa Tshisekedi na Mbujimayi na kati ya residence na ye. Oh. IDPS viva! Viva! Makambo oyo tango naza koyebisa bino eza po bobo mbango te na mitema na bino eza po batu nyonso baye bango boyebisa na bana oyo batikali na bandako. IDPS viva. Tshibala alobi ke ye soki kombo na ye eza parmi ba 13 parlementaires te puisque azaki parlementaire te eza lokuta. IDPS viva. Viva. Pour une petite histoire alingi koyebisa batu ke batiaki kombo na ye te mpo na makambo oyo etali humilité ya azaki nango te. C'est un grand menteur. Toyokani? Oui. IDPS ezaki créé seulement et pas ba 13 parlementaires te. Il y a eu même des fondateurs coptés. Toyokani? Oui. Na kopesa bino exemple ya président, fake président Kibasa Maliba. Azaki fondateur copté. Toyokani? Oui.
na moment o baza ko signer règlement intérieur ya IDPS na statut nango le 15 février 1982 et pas ba 13 parlementaires. Pour les non parlementaires, les non fondateurs originels, ba signaki nini wana le 17 février, deux jours après, pour montrer à l'opinion que ba onde bakolo likambo, ba oyo ba ekokuta na makamu na katikati ya nzela. IDPS viva! Soki ti balaza koyebi sa famille na ye ke batiaki kombo na ye, na liste wana te po azaki parlementaire te. C'est un argument qui ne tient pas debout. Toyokani, oui. Moutou aya koko sabino te sur ce point-là. Toyokani malam. Oui. Même denge tozaboye, toye bani très bien sur cette matière. Songolo pakala azana maîtrise yali kambango. IDPS viva. Yango boza komona tous les jours. Tibala na régime oyo. Baza kokanga ba jeune tous les jours. Toyokani? Oui. Objectif na bango ya kokanga ba jeune eza po na nini? Bazo kanga ba jeune tango baza ko torturer bango, bayebisa bango ke loba ke Félix Tshisekedi azana manduki, Jean-Marc Kabund azana manduki. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Soki yo jeune bakangi yo, ça ne sert à rien, va utiliser ok. Benga moninga na yo, oza place songolo pakala poso ki akomi, ba ya kokanga epe lisusu. IDPS viva! IDPS viva! Makambu oyo naza koyebi sabino na inventé yango te. C'est ça la réalité oyo toza ko traverser lelo na kati ya parti na biso. Ba jeune ebele batondi na anel. Bazo kanga bango tous les jours ba innocent ba ebi kambote. Toyokani? Après ceux qui bakangi bango baza kokosa ke non secrétaire général cadre songolo pakala nde bazo kangisa bino eza lukuta. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Souci na bango balingi kobtenir kaka déclaration moko ya lukuta sir les cadres de l'IDPS à travers la jeunesse. Toyokani? Oui. Toyokani? Oui. Soki yo ondimi kokende epa chibala. Kende na yo malamu metika baninga na yo batikali. Ampe, kokosa bango teke, yaka kutanga place songolo pakala nazana mokop. Soki moninga ye, yona bato aner bosali nini? Bokangi ye. Eza malamu te. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Problème wana, il faut bozwango au sérieux. Toyebisi bandeko boy. Makamu nyonso baza kosala awa, eza yasikate. Tomona ba Faustin Birindwa. Tomona bakibasa maliba. Tomona batwebele bakenda. Mais mission o bapesi chibala eza mission moko suicidaire. Nayoki mwana ndeko na ye aza ko jire sur la récupération de la permanence. Toyebi ke soki chibala aza ki nome banomaki ye avec une mission bien précise, la liquidation de l'IDPS. Toyokani? Mais parti oyo basali yango na makila ya batu. Toyokani? Et puis yechibala ayebi esika akosuka na makambu oyo. Est-ce que bino bolingi baboto la biso lopango oyo? Soki yo tozana awa na moyi na buto ozwi telefone na yo obengi ye naza koyebi soki bato nyonso oyo bakufa na parti oyo bakozala liboso na yo. Toyokani? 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 Biso toza koya place oyo kozwa barisque nyonso mpo na koplaire mutu te. Toyokani? Bato oyo bakufa na kati ya ndako oyo milimu na bango ezali bato baza kokufa tous les jours likolo ya komba ya IDPS. Boye bango bien, bato wana bakotelemela chibala na famille na ye. Toyokani? Toyokani? Yango nauti koyebisa bino awa ke
makambu nyoso o chibala za kosala ayebi esika nini akosuka même mwana oya za kotinda na bameja oyo ayebi makambu ya IDPST melelo a s'improviser alobike akola na IDPS mais papa na ye aza pasteur mukolo nini ye ayaki na makambu ya IDPS eza babiloko ya lukuta IDPS viva viva mais mama ya likambo aza wapi boyokaki bato ebele baza koyebisa bino ono tomoni secrétaire général na marche te tomoni président rassemblement na marche te IDPS viva IDPS viva naza koyebisa bino boye boza ba ayant droit il faut nayebisa bino makambo wana elobami te ke bato nyonso baza na ngambo na bango baza kosepela na makambo baza kosala toyokani akotaki réunion na bango bomoni bato oyo ya paroisse Saint Kizito o boyokaki ke bafuyaki na kati ya paroisse wana balevaki option pour l'élimination physique ya secrétaire général na biso IDPS viva badesidaki ke il faut tirer sur Jean-Marc Kabound pour mettre fin à sa vie ntango basali réunion wana bamosusu balobi même s'il faut kocomparaître na ce pays tokokende mais l'essentiel il faut koboma ye IDPS viva yo combattant oyoki baza koyebisa oke ono tomoni secrétaire général te omonaki ete wati motu wana bolanda nanu malamu bozala presse te makambo oyo naza koyebisa bino ce sérieux alinga kozala na biso te bato oyo bapesi information wana baza bato na bango moko balobi ke makambo nyonso ekomelaki bakire ya paroisse Saint Kizito babandaki koluka nde secrétaire général croyant ke babombi ekuna IDPS viva IDPS viva ntango tozoya place oyo tozoya mpona kosala bakomedi te yango toza koloba boye makambo oyo toza nango awa eza makambo oyo eza très sérieux souci ya régime oyo eza ke babotola biso permanence oyo bamekaki mpona kobwaka manduki esimbaki te baitilize chibala ntango todemontre bango noir sur blanc ke chibala aza na droit ya kokonvoke congrès te c'est un kabiliste qui n'a rien à voir avec l'IDPS bamoni ke etamboli bien te babandi kokanga bajeune na biso awa na parti soki bakangi jeune eloko ya liboso baza koyebisa ye boye yo okokufa pamba loba kaka ke félix tshisekedi na Jean-Marc Kabound nde batindaki bino bosala mobulu baza na manduki na permanence comme ça biso tokolibere oyo kokende IDPS viva eloko wana bazolobela ngo de temps en temps po baya kobotola biso lopango oyo bino nyonso bisika boza kotambola il faut boyebisa bato nyonso ke chibala aza kosala mosala oyo batielaki na ebonga wana toyokani makambo oyo bakosaki bino ke no notaire asa legalizaki badokima wana IDPS viva il faut tozongela place wana boyoka malamu le 6 et le 16 décembre notaire ezaki samedi azalaki kobela toyokani notaire azalaki epa na ye azalaki na biro te le 18 décembre ntango aye bakangi ye balobi lokola ye olingi kotosa premier ministre te tozokende no na boloko bandeko na nga soki notaire azalaka sa legalizaki badokima wana na boloko akende ye kosala nini IDPS viva natuni bino mutuna moto asali mosala na ye akende koluka nini na boloko c'est-à-dire aboyaki kosinye biloko wana kezaki biloko ya mabe IDPS viva ntango bamoni torapele bango ba petit détail d'abord
naza ko informé bino awa notaire ya mo amba naza ko s'adresser na ba agent ya anero baye awa bakende ko pesa mbangu mbangu rapport boye biso tango toza kosolola na notaire le 16 to enregistrer qui est ya un élément sonore oya lobaki ke na ko signer biloko wana toyokani toyokani Tozana élément sonore ya conversation na biso na notaire wana toyokani toyokani denge ba antidaté ba mikanda wana balobi ke notaire a signé qui les 16 or les 16 notaire azaki na bureau na yete o baza ko enlever ko bata na kombo na ye na kombo ya président rassemblement et simité ba tenté ko boka manduki awa et simité maintenant et komi bitumba ya corps à corps yango batinda ki batna manduki na église Saint-Kizito